Ouais bandeko na nga eza pasi pe mawa donc euh, oyo eza Stone TV tolanda ndenge basali Valdi makambo basali journaliste na biso chroniqueur na biso donc euh, oyo alobelaka mopanzi sango basali ye boye pourquoi kindoki boye oyo eza kindoki kofaire souffrir moninga ti na niveau oyo ezalaka te soki basali yo lelo mpo oyo oswani na moninga ozwi oke obwakeli ye maladi me ezalaka te ezalaka te yo moko omiyebi place yo oza toloba boye omiyebi place yo oza motu obwakeli moninga maladi eh, ezalaka te eza pasi mpe mawa en tout cas bacongolais bochange tochange vraiment eza pasi kodi oso osali ye boye ozwa nini oganye combien mpo oswani na moninga lelo oki ozwi obwakeli ye maladi eza mabe makasi eza mabe totika kindoki oyo eza kindoki eza kindoki kindoki vraiment eh.